musala o e matisa bato musala o ekitisa bato. Ce n'est pas dit que songa na zo ba trophée na l'équipe bino. Yo somo na vana na Alexandako. Diaboka ya batamangala Tom Seloko funa lo bano na émission otanga kombo. Ba journaliste sur sa ville ya kitoko ya bien apesi no bambote. Choucha lumière journaliste a cité na ki cité nanga nazo sama nanga. Merci beaucoup à tous les abonnés d'Ango Image TV. Nous sommes ici à l'encontre d'un concert. Choucha Lumière d'Angola, c'est la 10e fois qu'elle puisse participer dans cette émission Univers des Stars. Nous sommes venus ici dans sa résidence au Bairro Capolo, ici à Luanda. Et elle vient fraîchement de la province de Lunda, nord-sud. Elle est déjà avec nous ici du côté de Luanda. Choucha, bon. Madame papa Tom Smopandi Sang. Moi kala Choucha. Moi oui, je m'attends. Choucha ozali tozali na Lunda. Kuna osali na Lunda kuneka ku créer ba jet, ne to créer ba jet to gendagi okende osali. Bon, Tom Smopandi Sango. Oui, bibiso toza bato vision aigle. Donc vision d'aigle. Choucha Lumière avant d'aki tamulai. Nabite babos na ngai ba mesana kozala za na biso balingaka moko ndenge za ma visite sala bien na bien visiter Sumbo Kalunda poza babos asika baye par rapport makambu pe le kaki na Lunda bomona ki baboma ki batu balobi ote babomi ba congolais parce que toza nde babenga so ba regressado tant na komi na mboka babite ezaki bango ba kolomboka ya Lunda babandaki ko revendiquer ba droit na bango par rapport à l'une des pesambons, mais les conditions de classe, les conditions de vie, les habiletés, qu'on y a marmieso, yango, parce que revendication. Na carte revendication, mais image bima qui le quoi babo ma congolais. Yango je sais à kende pour na bande ko yora passe ba o yanga pe on atika na lunda bazali souté le quoi ba venga Elvis Manda Chouva, atika ki biso na ba passe yo mo ebika ya papi Messi tozaki ne awa, ya papi Messi pe merci place aux ali na poto et pourquoi pas Winnie vite à coffre fort ou à non ça pas mon Suleiman bangoka na cadre ka ya ba pepeleka ki wana écoute ki bango libanda mboka bakimaki kimaki ne ko mona vie nanga Viking Tony leader Kasangi di yepe di susi écoute bakanga ki écoute côté na kasho donc ezaki mbutu na Lunda yango senke Choucha Lumière akoma lisusu na mabele ya Lunda po bango ni banda ko soutenir l'émission nanga na kuzonga ki kuna po na ko remettre lisusu batu oyo babanda suko sala musala malamu ezaka raté ate ka jamais belete muso ça aibi valeur ya bato soke Lunda et ana ba bosso aibi valeur ya musala na biso akaya ko yamba yo façon ko za na tiro kende aibi valeur ya ba musicien aibi valeur ya ba comédien donc mutu soko zo kende pani azonga kana maloba malamu lokola ba yo JC Boussisi le boss. Il y a 5e génération, leader à 5e génération. Fati Beto, na nommé comme Fati Beto et Kandi Lunda, ce que Fati Beto, la nuance, par exemple, JC Boussisi. JC Boussisi, Fati Beto, Choucha, Apesi Komboana, Fati Beto, Azana Makambu, JC Boussisi. Yende Makambu, ce qui penda Lunda na Kenda, Kezaina Maboko na e. Tokenda na biso te Lunda na kei na bimana boss moko te na kendela e musala na ke ko remettre ba diplôme nanga en tant que moi si ba oningo pekaka mais rigueur à musala ezanga kite donc boss ji sala biso chako ke droite te ko ke gauche tri na zana yo na délégation na yo to liara pa na ye chaque jour moi musala na bela biso ce que zangisi ko lia au mona boss azo bengo enyoso Rolia te ya rolia asa mesanaki tu peux imaginer que zonga ya Choucha na okota dundu bossa monana te azoka passe na komi dundu abi pona nga zonga ya zonga kafufu ngabite na yaki musala mopaya koma mo kolonda kutelo mopaya tika ka mopaya lokona yaki musala na kei kolanda exe ya kolanda o pona ozo 100 kwanza o lukomesana na mbongo mona o isute ba comme ça valeur ici donc c'est ça bayambinga kitoko papa nanga
Steve Lufalanga, boss Steve, merci na o salaki pour la choucha, merci mingi na boss Charles, donc merci directeur MC Batunyo Soya, boss Charles, ceux qui n'a yé Papindala, boss Papindala moto na Nzambe moto yo Nzamba yebi, boss a diamant mais a moto na Nzambe a pasteur Papindala, pourquoi pas directeur Jacques, ya Papindala, ba gros bisous à toi, vient na monde pe na katika ya Papindala, donc na pesibino bambote belé, Anissé Bamwela, 1 million c'est quoi bambote na yope, Choucha Lumière a pesi zitu liebo, papa feti, boss zitu bambote na yo, nazoni pa boss bentu tozani na mboka awa, aye penda po na ba contrat du sous abi Choucha Lumière mission ni na bengisa, ya on atala na batamangala na ba mission na opona. Na ba kolomboka donc pour ça yanika fromen tonto sankisana moto mususu donc de toza tozo ngasumboka na ye boss bentu merci aussi à boss Gauss Kebe. Boss Gauss Québec très fort yep na pesa ke ba diplôme na ya CP là qui vraiment boss Gauss Québec na pesi directeur Juma na pesi moto ya motema malamu porte-monnaie magique Brune, boss Brune je t'aime beaucoup, boss Brune je t'aime beaucoup, Choucha Lumière abi merci na o sali pona mona Gauss ezaki pasi na yeta 3 tours batu si batinye maloba boya mbashusha te Batuni Batini Maloba, Toya Naïmouchou, Sabakdaïk, Diabo, Zalamakasi. Nous visitons que nous sommes suivis à travers les mondes sur Rango Image TV. Abonnez-vous massivement à cette chaîne YouTube pour avoir les informations en temps réel. J'ai dit un grand merci à celui qu'on appelle Koko Maleka, grand prêtre, Nabosanité Mizou, Kenzo Bilel en Autriche, et puis pourquoi pas aller en Autriche. Nana Benga Giba Mbachoucha Limerte, Diabo Batamangala. Diaboka Batamangala, Tom c'est l'eau que font dans le ballon en émission, en tant que combo. Tangabina. Toya musala oyo yo yebi ndenge na ya ndenge boyambanga muto mutaza en chance na ye muto mutaza en éducation na ye muto mutaza façon d'être na ye musala oyo ematisa bato musala oyo ekitisa bato ce n'est pas dit que songa nazo ba trophée ndina lekibino non to ce n'est pas dit que ceux qui Choucha azoyo katande en sala ba production ndina lekiba tuté ezo comme ça bato motema maketo bato musu bango finanga otali na muto finanga tom sbozanda kunanga yo somonanga na vana na Alexander ko jamais bato musu so sengi ba osalanga tande na vivaka oye pena bosalinga interview na lamuka ndenge ni na leka vivaka ndenge ni ebele ba kokate na mboko emsu balekinga na bataille balekinga na bakitoko balekinga na ba façon ngolu tope grâce ya Nzambe ce n'est pas donné à n'importe qui. Tanga mutu o alobak awa kenda go diaboliser ba mboko na tepa boss Québec et j'ai profité de l'occasion pour saluer en passant na niveau mutu o diaboliser qui parce que ngaite na obenga ba guarda tonga na ye balobi mutu balobi akota te Choucha kota te nani ngo opekisa Choucha boss Brune on a ba porte-monnaie magique alobi na guarda ba pekisa ya kota te yo musala neza pa et ni ko ba batakati et si bayaki balobi nyani banda ke pour pas Gauss Québec Choucha à côté te mais na kata ranfufu tellement bayeba déjà na kindara première fois ya lukapa mais na kanfufu tellement mutu makangela ma porte et atepo bayebi Choucha ngo Choucha kena lunda o deuxième fois ya mutu atika ko yeba nzoto Choucha Lumière azate ayebi nzoto nanga tomba musapi a sala émission lo baganga na la Choucha Lumière na ranfufu na lukapa lo banga na la Choucha Lumière na lukapa na dundo lo banga na la Choucha Lumière azate na moi aussi mais ils ont dit sa discipline mingi on a se donaka musala na ngati liolo bat ba monaka naza Choucha na otika ja Choucha po naza awa te naza so na mutu mbilo nyo so ba ke Choucha comme na mutu mikolo Choucha pesa mutu ma Choucha comme na mutu soki pe na boya ni na yebo comprendre que ma baisse côté na commission na mususu c'est comme ça mais naza te awa na olia et c'est éducation na ngati on a zolo ba parce que na tanga ya wili que to beta mali solo muke bosi bozana ye na mboka boza ye na mboka na ba propre fort ya Choucha Lumière te mais ba propre fort ya muto azalaka na Choucha Lumière papa Zakari alobi na nga lokola yo lingi ma production mobile so lingi Choucha face ele kama kamo moto mezo linga alobi atato boyana mais fona se pesa motema na
motema na papa Zakaria bi bozi te ngande na sale ki rencontre ya ngana bozi sur WhatsApp Facebook na pesiye ba komi boye abe kokokisa posa motema nanga akokisi pe posa ayeninga bozi na mboka tant ba yeninga bozi na mboka je suis obligé à ça la production de muta ça na Kenya na ngona ba norme atambo ngeze belete mais shusha Kenya ka na ba norme pongo na kokana pa lo tudiluté mais na Kenya na ba norme sans sponsor non ça na mbongo na ba propre effort na nga ba moyen ya muke onzamba na opesa nga na vana ba okana ba moyen muke onzamba ba nda opesa ya wili opusa di pembeni olobile kinanga obenga téléphone na iphone na kochelo bozi na TPA to tambola nga bi problème ezate na CD na problème na zuyo yi papa pona ibi ke tom suso na mutu yo zane eza ko ngaka mna zane so yo ke yo komo tu banga suba mbeli pa bozi za mukolo atala minga kota la production ta mais pas mutu ya pembeni se shusha nga yembo ko shusha na so vana na mona na mabenete ozo beta ka shusha ba tu et ça concert moko betama na plaque Kaduna nanga pe na kende concert en ngote je crois c'est là qui deuxième concert ya plaque Kaduna ou concert de boza bina obeta te soki balongoli caméra na te atuni caméra nani ya wila lo bezaye aboya ki kobeta pona caméra na bi ti bozo tia caméra wana ese botuna kishusha d'après ya kaise peut-être ngam na pekisaki njoka za mukolo zoyeba déjà intention ya mutu na mutu ndenge bavanda lolo koma guerre na ye so na posté loko muta boso finga nga ya wi ya finga journaliste a cité nandimi na vana na cité mais na kanga pe mananga na cité bango ba journaliste ya ville na pesi ba journaliste sur ville ya kitoko ya bien na pesi no bambote Choucha Lumière journaliste a cité na ki cité nanga na zo sama nanga na ki cité nanga nzambe azobatela nga na ki cité nanga ina loko Choucha moi la différence sur ba ko sala o bango ba zakana ba pananka biso to banda ko pona kini ezarate journaliste masina journaliste na botama na kwa na barumbu donc makambo wana esala makana lona parce que ba professionnel ba traiter kolobaka o ye journaliste boy au moins appelle journaliste ngo yozolo baza ya boboy ozana ba capacité ko leketa mso pa na vitesse ko leketa to continue Christian Debes le grand Diogo petit frère à Choucha Lumière Kamesa yanga pele ki Kamesa pourquoi pas mon fils Manassé Bokonga moi mayele comme protocole l'église donc on a orienté comme moi na mama Nzambe pour vie na biso na maboka Nzambe donc merci mingi na ba o ba pesa en confiance ba nyonso salon de coiffure na ngai Choucha Lumière so ngo bonga kitoko zala bien Choucha Lumière pro hein boya na salon de coiffure à Choucha merci na kadi ma double poche selon mon cœur na bandeli selon mon cœur kadi ma double poche Choucha Lumière apesi ba mbote na pesi ba mbote na papa mam si joulisme wana meu coração mon papa chéri na lingara ko ndongo zala papa mam si joulisme Pedro na pesi ba gros bisous docteur mam c'est Pedro et si ko zali babi place monsieur César na joulisme eza pasi mingi mo pandisa journaliste a cité ça fait mal otali mutu so azofinga yo ya on appelle ça Junior Timba président Junior Timba esiko za bambote belé na pesa jeune kanza ba senga hotel ko kufela yaya esiko za ba na présenter ka ba c'est condoléances magoza musika nanga bambote belé nazani lo côté towe la ranini tozowe la nani tozowe la nini na yebi belé so ba yebi ke Choucha Lumière mo beta na moto belé ba komi ko ya peme na moto wana malgré bakal wana boss Gauss Kebe ayambe binoka ayamba kinga kitoko biloko na ngai ponga na en avion sac ya biloko na ngai na voiture ya Gauss Kebe na ye Gauss na kati to na Gauss ndia monga mati avion Gauss na mutuka Choucha to la nini ngape na tuni yo musalo eza pasi oloba te ba ofingo oloba ba ofinga ngana okutu ya oloba te binde to beta raje tactique yo binde ngekenda yo kuto pesa nga kombo eratarate pourquoi pesa nga kombo eratarate nazara motema mabete na bomba likama mutute nazara mabeza raté toza batu nous sommes des humains moi mabeza berere et temen de tolobaka mais na yebi ke fona gérer berere nanga na betsa nanga libakote fona gérer berere nanga na muninga moi c'est un mobile asa mabete yo ngoya na polémique moko pour kwisa zoya pour luka polémique na kwis on a na kwis to na problème te ozo comprendre nga kenan Choucha ke nga na chanter
Ah, journaliste chroniqueuse moko akelunda apesi makambo so na émission tonde na équipe wana bafila na kiti na bango ba bon solo ebi nini sama na lunda fila kiti lunda nazwi Marius kiti lunda po ba boss wana mikolo ba bataki lelo te ba boss wana ba miko fila yemba pepe kalesika ba boss wana baza fila yemba kipende chiluba po bango na bango nde baza kuna baba kilelo te ba mikolo ti po ba boss baba mikelo ba kilelo banani kasi te na lo bate po bango ekomika nga kilelo ba boss ba sko ya kilelo te na memisko yo fila kende akotsa wana mopao akena bango boy azonya bo tu peux imaginer cheche de bala za kuna mais aobenga shusha vieti nazo orienter ba boss bo kipelenga vie na wana yanga soki yo shusha lo bibo tokos wenga bengi bo kipelenga wenge kuna ça va pour non salon salon kasikos tokos wenge pa benga c'est merci. Bernice Decor Invent. Bernice Decor Invent. Então venha e descubra comigo este mundo de decoração. Vem comigo. Vamos lá. Sim, caros telespectadores, aqui ao meu lado estou com a Bernice Decor Invent. Então estou aqui com a senhora Bernice, então tenho a honra de vos receber, de apresentar-vos em um novo mundo de decoração a este programa Dom das Artes. Eu tenho a honra de dizer muito boa noite, senhora Bernice Decor. Boa noite, Cujo, boa noite. Então estamos em direito na nossa televisão, que é a Nick Imagem. Estamos em direito de Angola, Moçambique, a Bélgica, a França, na diáspora como África, em quatro campos deste mundo. Então, temos a honra de recebermos a senhora. Primeiramente, queria agradecer-te pelo seu convite, por ter aceito o nosso convite também. Bem obrigado, sim, bem obrigado para vocês também que chegaram para mim para poder ver o trabalho que a Bernice Decor tem feito. Estou bem elogiada da vossa presença em minha casa. Vamos descobrir mais um dos talentos que eu tenho para poder vos dar em proposta. Ora bem, muito obrigado. Então, nesse instante, viemos descobrir um novo mundo de decoração. Então, e como acabamos de ver, temos uma plata bem decorada, onde conseguimos notar uma plata bem decorada de copos, de uma mesa e cadeiras. Então, será que, em suma, de onde vem essa inspiração de decoração, chegar até o ponto de montar uma arte tão perfeita como esta? O que eu posso dizer de onde vem a inspiração vem daquilo que nós amamos. É quando dormimos, acordamos, estamos a pensar o que nós podemos dar ao nosso público. Hoje eu pensei em fazer esta magnífica tenda de madeira que vocês estão a ver. De princípio nós temos feito com instrumentos já especializados, mas hoje com a minha inspiração pensei apresentar-vos como que eu fiz esta tenda artesanal. Vocês estão lá a ver, é um dos passos que a Bernice Decor tem feito. Não vão só vos contentar pela cor, porque tem muitas variedades, e para isso estou com orgulho de apresentar o meu lindo trabalho. Será que uma plataforma como esta, quais são as vantagens que podemos encarar dentro desta arte de decoração em outras atividades como festa, né? É óbvio, porque sempre temos festa. Então, quais são algumas vantagens e desvantagens também que podemos encarar nisto?
O que eu posso bem dizer é que, do jeito que vocês estão a ver essa estrutura, não só vamos focalizar aqui, com a ideia que eu tive, é para que podemos, como é que eu posso explicar? Para podermos aproveitar do espaço que nós temos. Por exemplo, se vocês têm um espaço jardinagem, tem um espaço para garagem, como é que eu posso bem explicar, vocês podem aproveitar, fazer essa estrutura. E não vamos nos limitar também nos espaços abertos, assim como nos salões. Nos salões temos mais formas e mais, como é que eu posso explicar? Mais decorações que nós podemos oferecer aos nossos clientes. Óbvio. Então, neste caso, será que nesta decoração, nesta arte de decoração, será que podemos encarar também tecidos diferentes, de certas cores? Será que ela também é utilizado em algumas festas, como casamento, aniversário? Será que podemos encarar também? Exatamente. Hoje eu posso dizer que o casamento, o aniversário, não é uma coisa especificada normalmente, porque a pessoa, quando quer uma festa, ela vai poder pôr um pacote, vai dizer que eu quero uma festa, não importa aniversário, não importa batismo, qualquer tipo de eventos, nós estamos dispostos com bastante tecido, cores diversas, diversas decorações, tudo ao pedido dos nossos clientes. Certo, então eu acho que nesse contexto, segundo as nossas pesquisas, junto com a televisão, a Nick Imagem conosco, tem nos acompanhado, então fizemos uma linda pesquisa e notamos que a senhora tem feito várias vezes belas artes de decoração em certas festas, em grandes festas. Então qual é o segredo disto? Será que é possível citar-nos alguns trabalhos já feitos há anos atrás e algumas festas feitas já? Porque eu ainda me lembro uma vez, na festa do embaixador, George Scott, então eu encarei uma decoração muito linda e fui informado que essa decoração vem da Bernice Decor Inventes. Então tive esta oportunidade então, de encarar a senhora e receber mais informações e explicar-nos o segredo desta linda decoração e de algumas decorações já feitas. O segredo é a confiança. Ter a confiança em si mesmo e saber o que você está a oferecer ao teu público. Sabemos que os nossos clientes têm bastante exigência, eles pedem coisas que talvez você pense que não vai conseguir, mas com uma boa inspiração, com uma boa confiança, você pode oferecer tudo aquilo que você quiser para o teu público. Certo, óbvio. Podemos oferecer tudo o que é possível oferecer ao público. Então, além disso, temos mais outras marcas. Aqui vejo um copo, uma faca e um prato perfeito. Pegar isto, perfeito, um guardanapo, um guardanapo feita de um anel. Um anel especializado. Eu aqui já estava aqui a pensar que ela fosse o diamante. Não, é um diamante que nós colocamos, mas podemos encontrar isso para poder formatizar e para fazer um efeito como eu posso dizer, espécies personalizadas, porque em cada decoração o cliente vem com o seu tema, vem com os desejos que ele quer e nós vamos conversar. O mais importante é saber o que é que os nossos clientes querem e nós vamos proposar, vamos ajudar dizendo que esta cor e aquilo vai dar certo. E em termos de tecido, como vocês estão a ver cá, não é o único. Temos vários tipos de tecido, tantas cores, como eu acabei de dizer, vai depender do tema que os nossos clientes vão precisar. Todos que eles pedirem e nós vamos fazer com toques personalizados para que possamos realizar o sonho de cada um deles. A bela cultura. Então, mais uma vez, nós queríamos agradecer à senhora por nos ter recebido em sua casa. Bem, obrigado também para vocês que chegaram hoje na Bernice Decor Eventos. Estou mesmo bem elogiada. Espero que venham mais. Muito obrigado. Então, para as pessoas que quererem encontrar a Bernice Decor Events, então onde é que as pessoas têm de se direcionar? Pelo Instagram, pelo contato telefônico? Eu acho que tudo será anexado na nossa televisão, que é a Nick Imagem. Então, queria que a senhora passasse-nos. Nós temos um site YouTube, Bernice Tunga. Bernice Tunga que está sofisticado para o YouTube, Instagram e o Facebook. Visitar a minha página Bernice Decor Event. Lá vocês vão encontrar tantas decorações, tantas ideias que eu consigo partilhar com vocês. Este é o nosso objetivo, não somente decorar casamentos, decorar festas, eventos, mas também mostrar daquilo que nós somos capazes para vocês fazer isso nas vossas casas. Tudo que é meu contato vai passar, eu sei que a única imagem vai poder pôr tudo em legenda e vocês vão conseguir
meus contatos com vocês. Então, senhora Bernice Decor, então chegou o momento de nós nos despedir da senhora. Então, muito obrigado pelo seu convite. Muito obrigado também para vocês novamente. Muito obrigado para o Nick Imagem, que fez a gentileza de vir em minha casa. Estou mesmo bem elogiada com a sua presença. Para vocês também, inscrevem-se para o canal do Nick Imagem. Procurem o Nick Imagem no YouTube, Facebook, ele está. E todas as questões que vocês quiserem, como é que eu posso dizer? Se inscrever no seu programa, Nick Imagem. Ele estará lá posto para os vossos evento, para vossas festas, tudo que vocês organizarem, não hesita. Para cameraman, fotógrafo, ele é completo, tem todos os materiais que vocês vão ficar bem elogiados, tá? Place ye checha ke na benga boss wana benginga alo shushoza na buka pa bizonga ma boss ngana osade ya musala sala te do mo pona cheche awa po checha obeta checha beta rate abeti melelo na yoka o belgada olo banini o checha sali mpiaka ngana saki pe belgada ke na ko beta inauguration ya bord checha ke beta concert c'est différent mutucha lo wanda rabina ye concert na mutu abina lo wanda na inauguration c'est des choses différentes. Tolinga ba polémique te ndeko na sali malam betele maboko ATPC te encourager ye lobby na ngokene otolo na katorobuka oso comprendre tom ceux qui na loni nguba jamais ngube ko malisangu na obuka ka nguba mais ba ba bolamo e pola raté mabe pola raté po mabe le vent des zelo loko yo sala mabe o refuta mabe ya pas zeloti ya pas zelayo. Merci encore de plus à JC Boussissi zolanga na varesine ya nango que ça va ça boss na ya nango po micho fila na studio zo embela JC Boussissi makamboza minene avec le leader JC Boussissi que ça des best les grands jogolais que Chelmer dans la gole ya makasi international que ne vraiment zolanga varesine biso que mutso sa malam il faut tout ça la malam JC Boussissi ça malam choucha to yo tous les gars pas Joanna tous les gars pas Joanna au petit Kanfoufou au sali combien de shows na sali 3 semaines ba show boni na sali 2 shows na Kanfoufou na skine na show moko le 27 siko erreur na sala kingamu na mibomi ngando ka sala le 27 ya dimanche ndoka et nando ka sala le 27 samedi ndoka le 27 dimanche na ta calendrier okuna siko kota sport ya ki ko compliqué ngana oye batena lobani na komika na samedi na dimanche samedi et pesakité dimanche temanza mazanzambe atelekaki ya grave te mais ya muke mais par rapport nde na kanisaki mutali boso pa bomaki nga na kati ya show wana DJ wana pour DJ wana pesanga vraiment pesanga varese tema DJ wana pe ayebe que yé pas à la soirée tembe na tembe abi na finalement choucha po choucha moi si nzo reza bilo msuba finalement te komba lumière oyo bakansango eza mabe et à peine la lumière quand on a bimaki na bina lumière na kei na mwinda na partout na tamba mwinda na mwinda première chose simba été deuxième chose qu'il y a un bout de chômage mais première chose simba été quoi la date lumière ou reconnaître pena que première chose et simba gité si première chose na et simba na côté deuxième chose et simba qui connaît bien pour ba image ezali nde babwa ki na dollar et ça qui donc deuxième show je suis un dollar et ben la ngoka fufu yo raté ya ta na $, oui nzamba pambola po nzambe so pamboli fo ndima mais na Kenya na délégation shusha sora ju 100 kwanza to chiwana na ju 200 na bomba ati to chiwana au Kenya na délégation combien de personnes il y a 4 personnes na Kenya na Vikim Poto na Kenya na Nondi Premier na Kenya na Jetem Kaninga tous les 4 personnes to tamboli na sincérité to tamboli na polele avec la parole de Dieu to tsaki liboso mutu na mutu to tamboli na so voyage moko je t'aime bavandi singa na voyage lobi je t'aime abi le roi choucha kende to loba liloba abi na tambola choucha nzamba pambolo c'est que bana mai bozo kitoko ne batambola na choucha rata ata kitoko ngo ya grave te oyebi ke biso nyonso to suit ba compte to fungoli si ba compte bancaire na voyage et puis si je t'aime diamant à voyager combien de lunda ça ça amour asima diamant ya non mais bague n'est pas au sa mariage bague n'est à l'entourer na ba diamant à ça ils sont quand na voyage à ça si ba bague wana na ba diamant car na voyage des shows et le monsieur Simba qui aime les Simba
Bindu Luka Pereka ko tala ba boss na nega mbatande na ndenga mbatate quand il y a Vikinson leader à Kasangidi donc yé akutana na makambo tona lo banakina ko visiter nakina popesa ba trophée na quoi ba diplôme na zaki 5 diplômes ba diplôme mané ça qui na batu na mais ba boss wa 5 te nakenda ki popesa diplôme ya Okito Pandachan. Yo Choucha Lumière nous en a initiative au syndicat diplôme de mérite pour que nous copions ça batouana par rapport à ma salba boss. Bolamo qui pour la rater. Oyoka comme Gauss Kebende ni so badwaloba. Mutuni na kutana Gauss Kebazo ma bopamba kepena na bureau na résidence. Gauss Kebaza patron, so kuter niveau voilà. Gauss Kebe, boss Gauss Kebe. Konyo so bakabara. Te ko ka pesa ilo ba bota. Yango wana. Pourquoi pas à mériter te yaya. Okito Pandachan soro kutani il faut CP là. Pourquoi pas mériter te? Petit na Choucha. Maman la joueuse. Donc Choucha Lumière. Non regarde encore boss na pe son beauté non, il faut na yele quelque chose. Il faut que ça les locaux et kotika les bien. Bon mona ki imagité des gars qui bazui atango mama ko na nini et ça li bien. So na natinda po boko tsawo sa ba réalisation bo mona ba boss nyo sonde bazwa ki ba diplôme bazo CP là. Pacho mondo ayebi mambo na loba. Viens à John photo ayebi. C'est juste aussi. C'est juste aussi si yende makambo. Am tabaksa Azam tabaksa donc petit na peu de joie juste aussi si boss ba boss na biso sika zali ngona donc boss juste aussi si comme azam tabaksa. La 5e génération leader. Il est leader à 5e génération sur Tibeton. Oh leader à 5e génération. Génération 5 te na micho yende. Na rafufu mutako soteye. Badadi ça c'est immortel bazana bango. Bato bazana bango penza. Mais na micho soke na ba iye pona motema malamu. Keba mutu soza mbongo pa yamba zo boya. Et c'est ba yamba bien chaque jour mbongo nyezo sila. Mais là yamba zo lembate. Aza una posa bayaka. Oso comprendre nga. Ala lembate. Pesoro moni eloko ila sote kazala mbongo. Ah boss. Simplicité motema ya mama Roline. Moi si ya kitoko ya bien mama Roline munanga. Motema ya JC Bosisi Roline munanga. Moi si ya kitoko ya bien ya JC Bosisi Roline munanga. Donc nzamba PCP moi ça malam. Donc motema malam il faut to loba ta pesina ebelete mais une fois que on a soit qui pembe na boss wana eleki mbongo. Mutako so de eleki mbongo. Choucha Varezo to saleli na ndenge ka reconnaissance to Varezo ezebele za morote za 12 eza 12 ya ba Varezo kende Choucha Lumière ana na moko to mam tabaksa équipe makuna il faut balatango équipe ya Juste Bosisi donc yango wana Choucha Lumière mutasala kango et a 10 ezo kende déjà kuna batu il faut batambola na kombone na nzoto na ndenge siko ya Varezo baksa poso ye mokala tsona mama Roline ala tsango bat ba oloba ba betalo mitema alors il faut mutu nyoso ala tango JC Bosisi na moni aza mutu madame po Choucha soki aza joueuse amaka soki a honorer mutu boiseke boss JC Bosisi tala pe kananga boss JC donc JC donc bata diama bata mbongo ba na fufu mo bata ba dollar wana boss JC Bosisi vraiment na lobi boye Choucha Lumière ba programme ya sokene na délégation ya 4 personnes yi au président ki bango na avion bango ba longa jour délégation eza dia na nzela bango bazoya ya babosi nanga babaki non Choucha Lumière loko yo yaki na mutuko kozo na mutuka te il faut zo na avion non na linga na ngate na délégation na ngabila bozo sana avion bité omiye ba valeur noté tinda kombo na tindi photocopie billet basaleli na mamnyo so bango mo sur téléphone basomenga billet sur téléphone mamnyo so basali sur téléphone batinde ninga kakande na voyage ba programme monsieur Zani ni po obisinga tout à l'heure la bozo na souka fufu bozo na camp po kende obetsa ba concert bon programme eza ba benga nga lobby eza ki surprise j'étais vraiment surpris bon ça benga choucho za pinga c'est pas na ndako wapi na Luanda ngana komi Luanda sikona ye photo zonga na yenga sona ba musicien yo pe photo kutana o zelangai o ponelanga quelques ba musicien ya mangala communauté congolaise ya communauté congolaise na pona quelques musiciens combien de musiciens on est dans ce groupe na ngana bi da bato yo pona mais o baksa subana tena baksa te so nyangi na rebelete po ba mbongo ko maso ba diviser la bato belete ou ya liboso fila obligatoire ya mi balé petit nanga Marius
obligatoire. Ya misato. Non, yebaka wana. Yo soza na boulot qui na combien de leaders, combien des artistes émissions au talba ngolanda bakende. Nga ko na ko zora des missions wana na animateur. Eshili. Na danseuse moko pe na ni ba charge te batasima na ka baza au plus au moins 10 personnes to suki wana. Sotango zonga trop zonga suna délégation yakina ba okende na bango bozonga suna bango. Bon, le quoi production ezaya boss wana na mayela shusha limia tant to komi ka fufu na modi ya ba production ngesi la. To entamer susu na buka pa kana mission to okende. Pour des temps c'est que bien. To faut attention to ina so buka pa to sali susu peut to ina so to zo nemso. Kana même délégation qui na bango ba nondi ba j'étais kaninda ine sacré. Délégation wana e kozanga te parce que to tamboli na problème te. To tamboli kitoko mingi bo moko ezalaki. O mutabiloba loba soko mutasala ingratitude pour to za bato. Mais na maloba o ya bénédiction balobela nga viki alobi kutu soki na zoni mwasi na nga oyebanga te. Na lembi videlix. Na lembi na nga yango. Tala muto so loba ke na lembi videlix. Nondi bo mwende nga komi mukuse munene azokoka isute. Bako bobenge bébé nondi. J'étais bien mon monde. Voyage moko nzambe azwa lokumu. Naza eloko pesa nzambe te ka merci. Lumière, nous allons que Nazapena jeune concert nangai à Koti Masolo. Yé comme on a grâce à vous mais ça n'en est déjà. Donc on a deux jeunes sœurs dans travailler na bango. Moraza côté portugais saint saye lobito takene to attaquer nae shungu mo be côté à Makulu Sukuna nazana gracia à koko pas tout na concert nae à umwe aza enene na musala moi deux trois questions kaka sous la permission de mon maestro Pedro Mawete. Oui, bonjour. Toza awa na site ya Ango Image TV. Nga nazali mutu ya sika no travailler na Papa Toms. Grâce à Tums, Mama Nadio Golami. Toza a na résidence ya Mama Shusha. Ezaki Papa Toms mutabandaki ko tuna eba question nga na kotika pona tuni 3 questions oyo na zakana na mutu pona na tuna e toza a na résidence na e to tuni ba question. Bonjour Mama Shusha. Bonjour Christelle. Gracia, bonjour Gracia. Toza a Mama Shusha na résidence na yo na eka a na tuna yo 3 questions. Première question ni na tuna na musala oyo ndenge obanda ki ndenge nini bon kenikana eba ndenge obanda ki musala oyo ya Gracia musala oyo za passe ya musala oyo pesa don musala oyo pesa compliqué na sens nini ngana ya kimboka na kuti ba mikolo na kuti ba fille ya makambo na kuti ba garçon ya makambo na kuti penda mboka na vandi na étudier mboka na yaka mboka oyo na ndomona ta ba DJ ba beta te o ba fiche libando ka DJ kingani show na kutaka ngote na eba mangama mba shote mais eloko ça que nga shusha na yeba na exemple premier événement ya Papa Wemba ton avant na bi inane ya Papa Wemba na mboka oyo ngam na sala ngoy pata tango na beti yango 2016 ningisi Luanda 17 ningisi mboka mikolo bayeba tu bayeba otuna nana sale loko babi mona na muke pese pesa nga posa ya sala ba production grâce peso ya batna zaina bango pembeni Oxy de la République Pyramide TV en direct à France, Marius et Nkosi, les jeunes David, je t'aime beaucoup Marius, en direct toujours français, Nadjupika Skif, Bango, Nazaina Bango, et après, Mopandi Sango Ayaki, Soussou, Pembe, na chapeau, encore encouragé, na Kendeli Bosso. Donc c'est ça. Merci Boyo Kindengi, Mama Choucha expliqué biso na question na tuni. Ok, deuxième question, Ezakaka, Nalina Yeba na Musala Oyo. Yo onzima kandeti nani quoi donc bato pe basalaka ki journaliste nde yo sala ba chroniqueuse est-ce que yo ozana nani oyo onzimaka na musala oyo na inayeba musala oyo na ndima munyoso sala musala na malamu soki quand place au milieu bi ke na sala musala kitoko shusha ndima yo na boya mutu teza bano ba bi masika une fois car respecter et donc on a dit car respect ba ke oza mukolo pesa mutu mususu aibi ke olekinye yo mais so ba budo yo oui aibi ke oyo no telemanete
na poussa na même pembente mais le quand to sangani sera ba boya yo boyo mais na sepelaka la mutu asala musala bien mutu nyonso apusa na pembeni na ngana ba yo moi conseil moko bi balezanga te ponga pe shusha pona koma bozaka ba conseil mikolo yango vantsanga sans conseil loisate. OK. Merci Boki mama shusha ndinga expliquer biso alobi aboya kanae mutu te andimaka mutu nyonso mais sauf que il faut moi respect pe kondima mutu oyaza supérieur na yo. OK, troisième question ezali nainaye ba mama chouchou expliquer biso ba production na yo nanya za la ransima na yo ba nani travailler na ba on a ba production na yo au salaka toye bakaka. Yeah, merci beaucoup grâce premièrement à la production nanga tel bosso azara simananga mokolo mokili c'est Jésus-Christ donc nous avons le bosso tazara la production nanga sans y oyo zapime na po bato ba kabilanga il faut nzamba convaincre bango po bango ba pesanga donc c'est ça à part wana bato kwa ba papa mamsi Pedro Julisma bango ba simba ba musala nanga papa Zacharias Pandash bazaka simananga président Munyanga zaka simananga na otanga kadika di ma double poche bazaka simananga basebele ndenge mope yo pe lobby oko soutenir ngape ato soutenir nga mbongo te peut-être oyo sa intervenir na émission nanga to pe o sa intervenir événement nanga o suninga parce que ngana ko yeba na 2 personnes yo yeba ni pe na moi 3 au moins te que bato 5 batalinga donc tom so bato 4 batale tozo matisa chiffre zo mata donc c'est ça et ami balé merci encore également na bato balinga nga lokola pasteur nanga Guy Kabila fou de Jésus l'homme de Dieu bah merci à ma maman chérie maman Francisca Bossana moi si ambinga pe à taille 2 mètres maman bongo zoeva puis la maman de Choucha Lumière d'Angola en direct Suisse. Je t'aime beaucoup ma maman na bande kolanga ne so bana poto baleki nanga ige singe medo singe bilan so ba gros bisous Francisca Ricardo Priscilla baleki Chalimer d'Angola et pourquoi pas mon fils Manassé Bokonga Platini na pesombo te na kata salon Chalimer d'Angola José Mouvunga na pesombo te Pati na pesombo bambote na kata salon Chalimer d'Angola na pesilor mojinga bambote na kata salon Choucha Lumière. OK, to komi na suka to qui déjà mama Choucha expliquer biso siko na ina zong sa micro et pas papa nanga Toms Mopandi Sango. Merci beaucoup grâce à Chims donc bah jeune sœur Kolabolo. Là si vous savez la ma question Anthony malin c'est un forgeron qu'on devient forgeron comme on dit en français lobby payé à Koma logo là Choucha Lumière nda comme pour débino Césaraka passi malin na moni Djogo Christian de Best babillé vraiment donc yamba donc soit simbi poto na taille wana donc bien ko raté tozo chité déjà poto to comment la souka to chité déjà Choucha Lumière d'Angola au pesi ba programme nyonso wana ngana pesi merci na o babengaka Jacques Makiasi coffre fort wana ba patron ya solo na confirmé sous Jacques Makiasi coffre fort JC Boussisi Tanfoufou donc il pena fona tombola va réseau Choucha Lumière abisi mo commissaire à Barcelone JC Boussisi neto soli na biki ratété bino batalunda balo batalwanda te autant musaka musoto ayo bino bosala ka diamant do bino dollar ezanga na mboka wana a muto akabelo mo 20 000 ke tongo donc na biki bino bokabaka na simplicité JC Boussisi boss na biki na sina CPL déjà pedo Joaga va réseau bien na bosanité coffre fort Jacques Makiasi neto solika na vidéo na Choucha Lumière alors Choucha Lumière ozonga kamfufu na bi ozonga mikolo tende oyebo activité ne peut pas pour on est na makamna il y a un minute on azotana on dembo que zo fonctionner na mona que comment que bi aba biso matolo organiser ngebanda parce que ba lona ninge tonda mamenga na sala avec objectif sala pour na sentiment te pour ya salinga pena sala te toza na biso roele la te fila na ngaza en studio il faut na za na posa tellement ça produit nanga banzembo sila asa ba clip donc marambo ane zo senga ngai zo senga mutu il fait fonctionner ya mi balé tozo boulé kandenge zalaka na bombi surprise ala studio
Choucha Lumière na label na yo comme ça. Oh kaka. Ah, place comme ça qui était. Pour fil à côté studio c'est Choucha. Donc fil à studio c'est Choucha. Donc na baki interprétation c'est bon bien. Mais effrayé donc quoi nzambe pas nzambe ça qui m'a fait terring na boziana. Ah donc ba yemba il grand prêtre tangazalaki. Tangayaki à part nzembo na mo Choucha Lumière ici là qui déjà et kaka na tindango basa ba masteriser ngo déjà. Nzembo c'est là qui ariembeli sous nzembo moko pesa ki sous to bomba qui fait to la boss moko boye après 5 ans ndambo mais le quoi je sais aussi ça y est là ma 5e génération to bombi non boss amona mabete parce que tu as ba colochan et tu pesa ce que je sais aussi c'est nzembo wana maman et wana nzembo pataka ngam non ça clip yo ça la clip nini yo mo za figurant non ça figurant penza non ça clip la batu misuku non ça ba clip bon ka ya yepe nanga yo courage za makasi non ça clip ngo ndendo nga ba production e koma na koma penda productrice ezake oyebe matos a Choucha ozongi bo sana ba bomiso kitoko oyebo sobi bilama na boutique d'habillement Choucha apole kina clip. Donc ba projet yango na otozana ngo ba projet d'avenir na pesi Bernard Bissalo en direct Suisse mon vieux Bernard Bissalo maman na ngo bo sansango lukela problème na vie na matu idole ya matu idole akutanyeke banando zela Choucha na kozanga te donc finance la yo ngalo fona zana vie matu idole ça rappelle ça zawana ti akomi vie na ville alice côté ambassade Congo kala na numéro bengi wana numéro na ah ça la kan numéro suédois nakara non personne numéro na yo d'accord matu idole de moi de gros bisous parce que tout sur l'internet à partir à Nino Bichon Zeloya et vient matu idole je t'aime beaucoup à Boscas Malange na pesi papi Francisca Bamba bote na ba ono so balinganga na ba op balinganga te délégation Choucha Lumière noso nondi premier je t'aime kaninga Vicky Mputu ba gros bisous sika bozali na bike bozonga malamu nzamba za na contrôle ya nzana bino maison Magui toujours quand foufou pour mikolo mo ba habata quand foufou c'est veto sanzaga biso miko pena bataka foufou merci talon la soute te bazana bango na robosa na bango te maintenant mon pepo na ina ngo non peut pas nécessiter ça na bazo ben na penza B50 na lukapa et mama gina ka foufou ma pesi bino bambote be na pesi staff wenge kan foufou bambote bele bana staff wenge so na ina lukapa staff balobi bana ya jaune bango bana ba staff ya jaune le macaron il y a ba chance ça to pesi staff moto rouge ya moto rouge toujours lukapa na pesi staff Turquie lukapa na pesi staff ba staff ezebe na mo bosa bino rasiko bambote belé na bino doza wana babi to bengisi batonyo sobso ba journaliste to préparer événement mo munene bino mo boyebi ki le premier do ezalaka moi ya bato bakufa batika biso ba journaliste babi te to reconnaître que biso to ekotika bato na biso bakufaka bana ko sunga biso bakendeka bo to bosala bango te yango to lingi ko mémoriser mémoire ya bandeko la biso lokwa ba Margot Sasa aza to ko tikika kende bongo te fo erno so ko reconnaître ba bolamu bato lokola ba Chege Marginal akenda ba Fiston Baluka bato na biso yango ba Filikanisiana ka Choucha non tozaki Union moko esamaki yango ekozala le premier na junior le premier double son na junior bomo na mutu moko ya aloba na sima ba journaliste ba senga ke loko kolia te journaliste moko sengi mbongo te to sengi boss moko te mais ba boss musu ya biso to pesa ba convite événement izaka moko na minute oyo ya ba journaliste nyoso yango la to organizango pona kolela ba vienne biso batika biso tozana bino organisation salamate c'est la première fois salamana kata Luanda to kantaka bato bana bomo bato ba pesa biso mais o bakufa batika to kanta bango te yango to initiative ya bongo et salamaki toza bongo le premier toza wana na junior à Morem tozo continuer kaka musala c'est ça. Merci beaucoup. Choucha a bien répondu à toutes nos questions. Le plaisir a été pour moi de la recevoir dans cette émission aujourd'hui après-midi, vendredi, dans sa résidence ici au Bairro Capolo. Un grand merci à mon réalisateur
maestro Pedro Mawete ye azofulama petit ozoma comme mikolo donc na bosse une série de best jogo et pourquoi pas na ba jeune sœur nangai Cynthia yaza nebsabino yaza beaucoup plus na émission eza ya portugais et puis grâce à ton ozana na ba émission na biso bilingue français et na lingala. Merci encore une fois na boss JC Boussisi de yepina fona simbaka vieux Jacques Evin babi directeur ya Papindala ya boss Papindala moto na Nzambe vient nanga Jacques Makias coffre fort coffre fort a botoli mon pépé boss Jacques abotoli mon pépé ya Jacques Makiasi coffre fort Jacques Makiasi nabi ki na sina sepeli. Merci beaucoup na batu na swa poto ye na bossa na kete na zara na bagaza yanga oui tono le prince du diamant Prince Raoul tono nanga bossa na pharmacie Blanchard nanga moko donc yo na bossa na gaote vient nanga matu idole o salinyo so pour ngai na séjour no et salinga bien aux aviez au laxi bolinga vers petit na yo de to là sous la temps na Suède yo Luanda nous zonga dindi et cinq zonga lundi donc vieux merci na bossanité Mizu Kenzo Bilé en Autriche et pourquoi pas Léombo mamutu na ngai donc JC Boussisi Jacques Makiasi coffre fort na succès na bino. Prochain rendez-vous na ba vidéo mususu ya Univers des Stars ka na Ango Image TV nouvelle version check. Ango Image TV na embela o Ango Image TV na embela o yo Ango TV Image na embela o yo Ango Image TV na embela o yo Ango Image TV ya munene Ango Image TV Ango Image TV non c'est na batu tout bolinga c'est bon vous s'abonner na Ango Image TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Ango Image TV. Abonnez-vous massivement na Ango Image TV. Donc, nous invité bino boya ko s'abonner na chaîne biso Ango Image TV. Tozolinga ke boye baba sango ya kisasa ndenge tozosala bakamnyoso. Ngai te na ibite ngai ndele sofote bosunza bolingo na misamba pana lulinya sila kasomote na aliawa. Yango na sengi na ya pe. Na sengi na ya mere, na sengi na ya sere, na sengi na ya tipo oyo s'abonner na massivement wapi be awa na Ango Image TV ya Saki de Bundes. Batu nyonso balinga kakuzwa ba actualité ya kisasa bagag. Profite ba théâtre bien, ba émission bien de to sepelisa bino toujours, donc continuer ko sepelisa bino. Sanité ça l'a raté, bêtise a raté. Zéro bêtise. Ni par ailleurs. Sur notre nouvelle chaîne Ango Image TV. Vous s'abonner massivement parce que vous avez décidé donc donc venez bakota na vérité tina suka biso ko sarate. Kota beta tui. Koti mobimba mpa ba boro nyonso de koyela yo awana Ango Image. Akota beta tui. Côté mobimba na Ango Image TV merci Saki de Bundes. Yo c'est la nini. Oso s'abonner na Ango télévision na biso. Et puis Ango télévision ezaka na spécialité moko TV munene. Ça dit TV munene to ba na dimension T. Ezali munene po okokuta nyonso na kati massa mazali. Bilubu ezali télé-réalité ezali théâtre ezali émission ezali ba news ya actualité na Ango Image TV pour s'abonner et ça la biso kuseka gogo ba image ya propre Ango Image TV pour s'abonner massivement ba nyonso balinga papa maswaku baka diboko ange place ba mesonika s'abonner ngeme dobika dans ka ku dobiki bo imbalmo komi abonnement obandi kuzwa ba actualité na biso yo ngaka bongo te soki yo ngaka bongo te awa na Ango Image TV to ngaka bongo Saki de Bundes merci na Ango Image TV. Ango Image TV ate kata bango lisakanya
ngai na ibite ngai na bino pasa batina dans les binja kuna na kojonga na bino tina basoko ate simba masa samba tango image chaîne kitoko ya solo babili nyo sofo te kangi masolo boucle tango image te baka bango ne kulusu